Mais bango kuna batambola na devise ya yoka base na ndenge yoka base so da base eboyi coalition, c'est-à-dire que to espérer que ekoma bongo. Je pense mokonzi ya mboka il avait répondu à tout le monde na badétracteur ya pouvoir na baoyo bazali koloba depuis Braza. Abaki na coalition ya FCC na CACH toza ekotikala kokatanaka te. Et puis CACH na UNC, CACH toza ensemble na FCC. Ça veut dire quoi? Tobi CACH to ensemble na FCC, tokabwana te. Na kati ya CACH tozomona UNC, UDPS, UDPS eyale, UNC eyale. La porte est ouverte à tout le monde. Bato bamarché contre injustice basali Vital Kamerhe, bato bamarché contre bato bakondamné Vital Kamerhe diaboliquement, machiavéliquement, c'est leur droit. Ils ont droit de marcher, ils ont leur droit de dire seulement la vérité, ils ont leur droit d'aller même déposer leur mémo à l'ambassade des États-Unis. Moi, je pense que c'est eloko tokosala yango polémique te. Tokosala oyo tokokonnaître, oyo tokoki kokonnaître, ezali nde dossier oyo bakondamnaki Vital Kamerhe. Vital Kamerhe azali l'un de ses collaborateurs ya mokonzi ya mboka oyo asoutenait na ntango ya pasi oyo, ntango bandeko ya na Cheval, ozwi ndeko ya bandeko ya Lamuka ya ndeko Fayulu Madidi basundola ye, ozwi ndeko Moïse Katumbi basundola ndeko Félix, ozwi ndeko Bemba basundola Félix. Bonjour, bonsoir na bafidèle nyonso ya Rossi News TV. Ka nde tolobaka, toza na juste mpona kopesa bino bainformation en temps réel. Toza na tolobaka, toza makolo na bino juste pour vous mettre sur baactualité. A toza na kati ya siège ya UNC juste mpona baactualité oyo ezoleka na mboka. Toyebi bien, président UNC jusqu'à présent aza kaka na prison. Tolingi toyeba évolution na bango pendant batemps oyo président aza na kati ya prison. Tosolola na moko ya bacommunicateur ya UNC. La voix qui vous parle, c'est la voix de votre servante Nicole Bokanga, autrement dit NB, la femme noire, la femme à la diastème. La science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Toleki wana ko koyamba ou soit koprésente bino et invité na biso. Bonjour papa. Bonjour madame. Papa, boni boni parti, boni makambo nyonso? Merci mpona motema na yo. Parti eza malamu mingi makasi koleka. Ezokokamba ndeko na biso secrétaire général ai ndeko Aimé Bosch. Ye nde vraiment azali kosimba parti mikolo oyo. Et puis tozali na phase oyo esengeli te bakorestitue parti na biso, tokóma déjà komilengele mpona maponami ya 2023. Et tozali serein, tozali bomoko nde tobaka UNC toujours ensemble. Nde omoni lelo oyo toza vraiment komilengela déjà même na bapréparatif lolenge nini tokosoutenir mwana mboka Vital Kamerhe oyo azali président na biso, directeur cabinet ya mokonzi ya mboka, na procès oyo ekosalama le 24 na niveau ya prison centrale ya Makala. Ndenge tozali komilengela vraiment. Toyokai APCG, toyokai mpe ACG aza na prison, suite ya CG. Non, CG na biso na kati ya boloko te. Eza na ndeko na biso moko nde Papi Okata oyo azali moko molobeli ya UNC, azali coordonnateur national ya recrutement ya niveau, c'est la recrutement et implantation ya niveau national. Ye nde bakangaka ye, ça fait déjà 2 mois tokende yango oyo depuis bakanga ye, atikala kosamba te, pene azali komwana te. Lelo nde le 20, ndeko Papi Okata azali kosamba na ministère public parce que moto oyo afunda ye azali komona te. Et puis eloko bafundela ye mpe tozali kocomprendre te nani oyo afunda ye, dossier yango eza nini. Donc état de droit, baye kokanga bamembre ya UNC, mais nous sommes sereins avec l'UDPS, nous sommes ensemble au sein du CACH. Yango moi mpe bandeko na biso ya UNC, le porte-parole docteur Selemba oyo azali conseiller mokonzi ya mboka, bakendaki une délégation ya komona mwana mboka ndeko Kabundu azali président ai mpo na unité ya plateforme ya biso CACH, mpo na structuration ya CACH, mpo na unité na kati ya CACH. Ezali omaki délégation ya UNC oyo ekamama ya ndeko Sele nde bakendaki kuna kokutana ndeko Jean-Marc Kabund. Donc nous sommes ensemble avec l'UDPS, nous sommes avec au sein du CACH. CACH etikala kozala, ezalaka kaka plateforme électorale. Tomona Lamuka Esi babongisa bango deja koma plateforme politique. Tomona mpe FCC esi bakomisa yango plateforme politique. Mais biso totiaka lelo kaka kino na plateforme kaka électorale. Nde tozali kobongama mikolo ekoya, tokoyeba nani akozala coordonnateur ya CACH, nani akokamba secrétariat ya CACH, nani bane bakozala bacommunicateur ya CACH. Donc toza ma ensemble na UDPS, toza ensemble nsima mokonzi ya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Tolandi wana par erreur oyo nasalaki, nabengaki secrétaire, aza coordonnateur. Azali coordonnateur national ya syndicat recrutement et implantation, mwana mboka Joseph Papi Okata, oyo balevaka ye depuis le 4 mai, si je ne me trompe pas. Balevaka na 4 heures du matin. Toyebi eloko bakangeli te. Kino lelo oyo azalaka na prison centrale Makala, na patikala kosamba te. Mais lelo le 20, tozwi bainformation nde akosamba lelo na ministère public. Moto oyo afunda ye, tozoyeba te nani, porté disparu. Moto oyo afunda ye akomona te. Comment bino déjà toza nano na pendant nano mandat, bino déjà bobandi opréparer élection? Donc bino so na mposa osala na mandat te, bokomo se préparer kaka mama mpona 2023? Non, omoni, balobaka "Si vis pacem para bellum" na latin. Si tu veux la paix, prépare la guerre. Même na les élections, mpona kogagner baélection, esengaka to kobongama déjà mpona kogagner. Nauti kobela ya madame, omoni ke non, bandeko ya Lamuka esi bayeba de korestituer plateforme Lamuka ezalaki électoral, bakomisa plateforme ya politique. Bayebi ke non, na kati ya structure na bango eza boyeboye, na azokamba biso mutu xy dans combien de mois, dans combien des années. Basala yango lolenge bane baza communicateur ya Lamuka, bayebana. Oye mpe meme na kati ya FCC, nga nazali coordonnateur ya plateforme politique oyo ya FCC, ayebana. Bane baza communicateur, bayebana. Mais biso na kati ya UNC, so natuni naza coordonnateur ya CACH, ayebana te. Mais te, toyebi autorité morale na biso ezali mwana mboka Félix Antoine Tshilombo, oyo azali autorité morale na biso. Toyei kosoutenir UNC na UDPS na bale na biso, na bale na biso nyonso toyei kosoutenir ye. Mais CACH eza structuré te. Chacun de nous asalaka badéclaration na ndenge na ye, akobima alobi boye. Mais eza une grande fierté ya komona ndeko Jean-Marc Kabunde oyo azali président ai bandimi kokutana na bandeko ya UNC mpo te unité ya CACH ezala, mpo te mpe bakostructure CACH na biso oyo epesi biso elo pouvoir oyo na 2023. Toza na posa nyonso CACH a toujours na pouvoir adirige na niveau ya présidence, adirige bainstitution nyonso. Nde moye bandeko na biso bakutanaki, basanganaki mpo na unité ya CACH, mpo na bomoko ya CACH, mpo na kostructure plateforme na biso oyo ezalaki électorale ekoma plateforme politique. Mais na réunion wana, na ndembo réunion elekelaki na bandeko ya UDPS na ndeko Kabundu, bozo espérer mpo na avenir moko ya CACH? Non, toza koespérer, toza koespérer. Je sais que Jean-Marc Kabund, c'est un monsieur oyo vraiment aza très fort, 500 giga. Et puis na kati ya UNC, président Vital Kamerhe aza oyo azali vraiment, azali, aza icône, aza leader. Et ntango papa aponi mwana moko na kati ya ndako, alobi te na délégation oyo ekei, docteur Sele Mende ezala comme chef ya délégation, okutana ndeko Jean-Marc Kabund, bosolola na compte ya CACH. Eza bafuya malamu ekobima na kati ya masolo baye kosolola. Nayebi ke au moment opportun tokozwa coordonnateur ya CACH, nayebi au moment opportun tokozwa bacommunicateur ya CACH, nayebi au moment opportun tokozwa secrétariat technique ya plateforme na biso CACH, nayebi tokozwa mpe siège ya CACH, parce que lelo oyo CACH aza na siège te. CACH, chacun de nous basalaka déclaration. Alali, alamuki, abimi communicateur, asali déclaration. Mais tona mposa lelo oyo tomibonga mpo na 2023. Ntango balamuka azali kobongama, FC azali kobongama, baza kosala baétude tolenge nini bakogagner baélection na Assemblée nationale, bakogagner baélection. Lamuka bazali kose préparer na ndenge na ye. Biso sikoyo na kati ya CACH, toza na badistraction ya procès Vital Kamerhe. Non, bakanga Vital Kamerhe, ye nde akomi lokola animal moko, akomi lokola bête noire to éliminer. Or et faire écarter, éliminer et faire écarter Vital Kamerhe na CACH eza échec na biso, parce que bayini bakotake non, comme ils ont écarté Vital Kamerhe na course, même si biso toye bakosala biso basalaki Vital Kamerhe. Donc nous sommes obligés entre nous, même s'il y a des problèmes na kati ya coalition, toyeba kosenga baexcuse, toyeba kobongisa vraiment mabe na biso na kati ya CACH ebima libana te. Vraiment yango moni tosengi unité, tosengi bomoko, tosengi vraiment ke non, toyeba kostructurer CACH. Je crois au président Jean-Marc Kabund, président ya UDPS, et puis nazondimela président Vital Kamerhe na délégation oyo asalaki et qui était coordonné par mwana mboka docteur Selemba. Atindaki bato ya bwana eli ya ese ndeko Amato. Je pense tokozwa vraiment basolution moko ya kitoko na kati ya masolo toyei kosala. Eza nanu bacontact bazwaki. Je pense mo porte bakovanda, basolola be basusu nini tokoki kosala l'avenir ya CACH. Mais CACH ezali nde Papa oyo apesi biso oyo bana lelo tokomi na pouvoir, ezali cash, tokoki konégliger yango ata mokolo moko te. Mais nde tolanda, c'est comme si kaka bino nde motu boza d'accord na coalition wana ya cash, mais baninga ebele kuna mopanzi ya UDPS, ti sikoyo tozoconstater bana bango na d'accord te ya cash, mpo tolandaki so okomi wana na nini na bango bazoorganiser, baolobake baboyi na bango UNC, baboyi na bango FCC, donc bango balingi batikala bango mo. Mais bino toujours, c'est comme si bino motu olanda bango mpo bango baa na pouvoir ubendeni. Non, dites que na biso tozolanda bango, na kota na polémique wana te. Omoni, na monde entier, nga na politicien, j'ai fait 10 ans sur l'UNC et je suis à côté des grands messieurs au sein de l'UNC et je prends les informations à la source. Nabeta masolo baba te, nabeta masolo eleka baréseaux sociaux te. Ce qui se dit sous les mangues, sous les riz, ce n'est pas ça qui se dit sous la table pendant la nuit. Eza yango wana te. Au moins lelo oyo eza parti politique moko te ekokane baélection yango moko te. Même na mikili ya poto, po te Donald Trump abima président ya États-Unis, esalaki asala coalition na bandeko mosusu. Mpo te ndeko Macron abima président ya France, esalaki asala coalition na bandeko mosusu mpo te akoma président. Soki okei na mboka Sénégal, mpo te Macky Sall abima président, esalaki asala coalition na bayisundu na bato mosusu mpo te basoutenir ye abima président. Donc eza na parti politique moko te oyo ekoki kogagner baélection yango moko na monde, ezalaka te. Biso cash tote na kati ya cash, Lamuka azali komilengele mpo na 2023. Balongoli plateforme na bango électoral, bakomisi yango plateforme politique. FCC idem, alongoli yango plateforme électorale, akomisi yango plateforme politique. Siko biso, biso na kati ya cash, bana tokenda maponami, cash epesa biso présence, cash toza badéputé ndambo, mais il faut tomibongama, tomilenga bandeko ya UDPS, totala olenge na 2023 tokobunda komba oyo na bandeko na biso. Mais ntango oyoko bino bandeko bazali koboya, bazali kobonda rc, bango baza badécider. Moi je pense, au sein de l'UDPS, bato baza kodécider eza ndeko Jean-Marc Kabund, aza président ai, eza ndeko ndeko koma secrétaire général ya UDPS Kabuya, na bandeko mosusu, bapeter Kazade, bamaître Germain Chabani. Eza nde bango wana oyo bazali bakonzi ya parti ya UDPS. E na mokonzi yango azofesa Tshilombo, azali autorité morale ya cash, ya cash plutôt. Je pense tokovanda mpo ete tozwa fuya malamu na maso tozali kosola. Toza na posa unité ya cash, toza na posa ke toya kostructurer cash na biso. Mais bango kuna batambola na devise ya yoka base, na ndenge yoka base, so da base eboyi coalition, c'est-à-dire que to espérer que ekoma bongo kuna. Principe eza bongo. Biso nyonso toyebi, toza bakinois, toza bacongolais, toyebi ke principe ya UDPS eza yoka base. So base eboyi mutu, ntina suka bakoboya. Siko bino bozo, donc bozo espérer kaka. Madame, je pense ntango ozwa na UNC, il faut oyebaka kozwa kolimbolaka obe kozala mituna moko précise, obe kolandaka information ya bainformation moko sûre. Je pense mokonzi ya mboka, il avait répondu à tout le monde, na badétracteur ya pouvoir, na baoyo bazali koloba depuis Braza abaki na coalition ya FCC na cash toza ekotikala kokatanaka te. Et puis cash na UNC, cash toza ensemble na FCC. Ça veut dire quoi? Tobi cash to ensemble na FCC, tokabwana te. Na kati ya cash tozomona UNC, UDPS, UDPS eyale, UNC eyale. La porte est ouverte à tout le monde. Oyo aza na posa akota na cash, na kati ya cash akoya kokota. Mais to na posa to structurer cash na biso oyo epesi biso pouvoir. To na posa topanza yango te. Yoka, si so cash epanzani, eza na intérêt ya FCC obe na intérêt ya Lamuka? Bana bakogagner lelo so cash epanzani. Vous oubliez que non, na bapoids politique quand même na est, moto acontester aza te. So topanza lelo oyo, supposons, c'est pas mon souhait, nayebi ke c'est pas mon souhait, nayebi ke cash ekotika kopanzana te, ke UDPS atikali ye moko, eza souhait mpo na ngai te ke atikali na west kaka, Kinshasa na Bandundu, Kinshasa, Bandundu, Bakongo. Vous pensez non, on va gagner les élections comme ça? Vous oubliez Katanga, vous oubliez Équateur, vous oubliez l'Est. Moi je pense ce n'est pas ça, c'est pas ça notre sujet. Oyo eza essentiel, mokonzi ya mboka ye moko, mwana mboka Félix Antoine Tshilombo, alobaki yango na libanda ya mboka ke rupture na ya coalition cash FCC ekotikala kosalamaka te. Oyo na kati ya cash, kati ya UNC, toza na UNC et allié. Yango omoni ndeko Jean-Marc Kabund mpenza ai ayambaki bandeko ya UNC oyo mokonzi na biso Vital Kamerhe atindaki mwana mboka Selemba na bandeko na biso badéputé, bakende kokutana na bango mpo te basolola na ndeko Jean-Marc Kabund mpenza ai mpo te bakostructurer plateforme ya biso cash ekoma plateforme politique. C'est pas un débat tokosala yango te na oyo ozoyoka na balabala te. Débat ezali na niveau ya au sommet. Par rapport ya dossier ya recours bokotisa ti lelo, barépondre bien déjà ya procès, mpona procès ya mwana mboka Vital Kamerhe, aza président ya UNC? Bon, omoni, na procès, na procès ya programme en 100 jours, ezali procès moko, ezalaki procès moko, tokobenga procès moko, y avait une main noire nsima procès wana. Tomoni bato mosusu, après condamnation Vital Kamerhe, babike non, eza initiative na biso nde Vital Kamerhe aza wana. So ezalaki biso, directeur cabinet biso à l'époque, akokozala na kati ya boloko te. Donc vous comprenez, non, il y avait une main noire nsima procès ya mwana mboka Vital Kamerhe. Et na kati ya procès wana, juge atikali kodémontrer biso te mbongo oyo Kamerhe ayiba, et juge atikali kolakisa biso te ke non, mbongo oyo Jamal azwa, oyo Jamal reconnaîtaka ye moko ke non, mbongo nazwa na ntina bacompte epai ya bana na ngai, epai ya bacollaborateur na ngai. Jamal atikala kodémontrer te ke non, mbongo oyo azwa, atya na compte ya Vital Kamerhe, atikala kodémontrer yango te. Jano Muhima, idem, mbongo oyo azwa mpo ta adédonner biloko, azwa yango, adédonna babiloko, atikala bate na mbongo ngai nazwaka na trésor public ke natiela yango na compte ya Vital Kamerhe, na veraka na compte ya Kamerhe, na compte ya bana Kamerhe, atika koba yango te. Mais juge akona Vital Kamerhe na basoupçon, akona Vital Kamerhe na bapensée oyo balobaki no infraction intellectuelle. Oyo na matière pénale ou bien infraction intellectuelle etikalaka kozala te, ezalaka mpe te. Nde lokola torejetaki yango, tokonanaki biloko wana. Yango motu nyonso aza na droit na ye ke non, soki bakondamner yo na niveau ya se, okende appel. Nde tokende na appel, tobi ke non, le 24 tokosamba awa. Juge oyo akozala na dossier wana, je pense akolimbola kaka mibeko, akointerpréter mibeko, parce que bajuge baprêtaka serment ke non, il faut dire seulement rien que la vérité. Mais tomwaki juge ya liboso akondamner Vital Kamerhe, akondamner IVK, alobaki vérité te, parce que motu oyo aza mbongo eza nde ndeko na biso Jamal. Ngai, monsieur Jamal, nazwa mbongo mpo te natonga bandako, e bandako oyo natongi eza na Kachachi, eza na Kasai. Juge atinda ata bato te bakita sur le terrain te, bakende kosala bainvestigation si réellement bandako ezali na Kachachi, si réellement bandako eza na Kasai. Atinda bango te. Juge asala bainvestigation te, non, atinda bato bake kotala si réellement ye des conteneurs oyo ekangama na port ya Lobito, oyo ekangama na port ya Dar es Salaam, oyo ekangama na port ya Matadi, ya bamaison mpe fabriqué. Juge atinda te, atinda bato te mpo baketala biloko wana te. E juge azwi kaka mbala moko décision na bagriefs oyo ministère public asoulevaki, oyo bafundi Vital Kamerhe. Nde juge wana akondamner Vital Kamerhe. Tobaki jugement eza jugement moko diabolique, eza jugement moko machiavélique, eza jugement moko ezalaki en complicité, main noire nsima jugement wana. Yango tokei na niveau ya appel. Juge oyo na niveau appel oyo akoinstruire dossier wana, vraiment ayeba kolimbola, ayeba kointerpréter kaka mibeko, parce que na matière pénale to matière civile te, matière pénale ezalaka likambo ya pièce contre pièce. Mais mbongo Kamerhe ayiba, mbongo yango ezali combien? Ata journaliste, je pose la question: mbongo Kamerhe ayiba ezali combien? Si Kamerhe avait détourné l'argent, bayebisa biso INC, totia 1 dollar, 1 dollar, tozongisa mbongo wana, tokozanga yango te. Mais ozomona ke non, ministère public ayaki moko incapable, aza kotâtonner soit 48 millions, or mbongo ebima na base 57 millions. Vous comprenez? Donc toza ma na mposa Kamerhe azala acquitté na niveau ya appel. Toza te bisika Kamerhe avandi, eza bisika na ye te. E Kamerhe aza innocent na oyo nyonso eleka na programme ya 100 jours ya mokonzi ya mboka. Mais confiance bobi ke juge oyo asambisaki liboso dossier wana ya 100 jours aza ainterprétaki baloi te, confiance nini oyo bino boza nango ya juge oyo ya mpona jugement ekozala le 24, na juge wana ki akointerpréter vraiment réellement baloi na ndenge esengeli? Non, omoni, avocat na bazusi, bato basala mibeko, ntango bazoprêtaka serment, balobaka ke non, batombolaka loboko ya mobali ke ngai na koloba kaka vérité e na kotosa kaka mibeko. Mais nayebi so tomwaki bajuge oyo bakondamner Vital Kamerhe, batosaki mibeko te e babwaki lokuta. Me baavocat ya mboka tomonaki na kati ya procès wana, bazwaki lifuta avant condamnation ya Vital Kamerhe oyo ebaki na nzela ministère ya Justice, 200 000 $. Or toyebi ke non, moto soki asambeli yo, je m'excuse, bahonoraire na bango ezalaka 500 $ à 1500 $ na premier degré. Soki okei na, soki okei na niveau appel, ekomaka 3500 $ à 5000 $. Soki okei na cassation, ekomaka 10 000 $ à 15 000 $. Mais tomaki baavocat bazwaki 200 000 $, et par rapport à quoi? Et olanda quand même baavocat bake non, Kamerhe akoki koéchapper biso te. Donc ezali déjà ba na, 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 na biloko oyo maloba oyo déjà, il y avait déjà un groupe déjà, il y avait déjà une main noire na procès ya Vital Kamerhe oyo balingaki coûte que coûte bakwane Vital Kamerhe. E nde omonaki Vital Kamerhe bakwanaki. Mais à niveau appel, nayebi ke non, zusu aza na procès oyo akolobela kaka mibeko, akolanda kaka mibeko. Pour la matière pénale, soki otangi livre 2 ya code pénal, article 145, na matière ya détournement, ezala likambo ya pièce contre pièce. Babi ke non, ngai bapesi ngai mbongo, napesa ndeko na ngai Basile asomba bic, mais Basile azwi mbongo wana, asombi bic te, apesi ndeko mosusu. C'est ce qu'on appelle détournement. Mais na contexte biso oyo biso ozali nango, moto azwa mbongo ezali ndeko Jamal. Jamal andima: ngai Jamal nazwa mbongo, mbongo nga nazwa, mbongo nga nazwa basala misala, napesa bacollaborateur nga mpo te batonga, basala misala. Aloba teke na mbongo nga nazwa na vira na compte ya Kamerhe, na compte ya bana Kamerhe. E Jeannot Munyima alobaki non, mbongo nga mpe nazwa, nakenda donner biloko, biloko na dédonner mpe bandako ezali baport nini, baconteneur ekangama. Mais ce problème ya Vital Kamerhe eza bisika nini? Bon, so Kamerhe ayibaka mbongo, faut badémontrer biso compte oyo baviraka mbongo ya Kamerhe, parce que baavocat république bango moko bayebi ke no, bacompte oyo Jamal azwaka mbongo 57 millions de dollars, bisika balojaka mbongo na Rawbank, bisika bambongo ebandaki kokende libanda, baavocat république bamonaki bacompte bancaire wana. Mais mbongo oyo ekende na compte ya Vital Kamerhe, bayesa biso mbongo oyo baviraka combien na compte ya Vital Kamerhe na programme ya 100 jours. Batika kodémontrer yango te. Mbongo oyo Jeannot Munyima azwaka, combien akatela Vital Kamerhe, combien avirala Vital Kamerhe na compte bancaire na ye, batika kodémontrer biso yango te. Cela nous disait que non, il y avait une main noire na procès oyo ya Vital Kamerhe. Mais niveau ya appel, nayebi ke non, mokonzi ya mboka azali garde de la nation, azali première citoyen ya mboka na biso, aza na mo na liso na likolo ya justice. Tosenga moto moma atalama appareil judiciaire malamu makasi mi koleka, parce que omoni bazusi basalaki mosala malamu te. Mais zusi akoya niveau appel, je crois akosala mosala malamu et puis akolimbola kaka mibeko oyo bango batangela, oyo aprêtaka serment, akataka ndai na koloba kaka vérité, akataka teleka na koloba kaka bosolo, na koloba kaka lokuta te. Ndele tokozena juge alobela kaka droit, alobela kaka mibeko na niveau ya appel. Et tozo croire que no, Vital Kamerhe kozala acquitté après les 24 na procès toza na yango. Merci mwana mboka. Tomonaki ya touti olanda, ezalaki le 18, je crois, bamilitant ya UNC mpe bamarchaki. Bamarche yango ezalaki diani? Bon, omoni, merci maintenant na yo. Nakopesi coup de chapeau na bandeko na biso nyonso oyo bamarchaki jour, balataki pièce contre pièce. Ezali tenue ya vert, jaune vert, eza tenue ya prison te. Tobe yango eza marque ya Vital Kamerhe, ezali marque, tobe yango pièce contre pièce. Soki ozali ma membre ya UNC, ozali kamerhiste, il faut na tenue wana. Moi, j'ai fait 10 ans au sein de l'UNC et je suis fidèle, je suis loyal par rapport à la vision de l'honorable Vital Kamerhe et non par rapport à l'individu. Si c'était par rapport à l'individu, je devais même quitter l'UNC. Mais maintenant, la vision, moi, Vital Kamerhe, nous, bandeko na biso wana nyonso wana, ba se mobiliser ki lokola mutu moko, ba ko soutenir Vital Kamerhe, puis ba ko déposer même na bango na ambassade des États-Unis, na niveau ya ambassade mo ebele Union européenne, po te baloba jugement oyo bandeko oyo barandaki na première instance eyaki jugement moko ya lokuta. Juge alobaki mibeko te, bazosenga kaka no akiti mwana mboka Vital Kamerhe. Yango moi balataki batenue wana pièce contre pièce. Ezali kolata malio. So okoti na kati ya zando na biso ya grand marché, ekomi cope, bilenge bakolata yango, bajeune bazwi cope mpo te bayeba koteka, bayeba kolesa mabota na bango na marque oyo déposé ya mboka Vital Kamerhe, tobenga pièce contre pièce. Mais pourquoi pas bazelika omoni te ke wana eza neti bazo accuser justice na biso directement na niveau ya libanda? Pourquoi pas bazeli après procès le 24, après bake osika bamemo na bango na baambassade? Pourquoi choix wana esalemi après le 24 te, bandimi osango avant? Mais je pensais, tu vais poser la question que non, omoni procès Vital Kamerhe ne bakondamnaki ye, baaccuser justice ya mboka na biso te, olobeli yango te libanda mboka te, parce que bato bande procès Vital Kamerhe début jusqu'à la fin eza libanda mboka, baseki justice ya mboka na biso. Esali soni mingi. Il y a pas na matière pénale que infraction ya détournement intellectuel ezalaka te. Baavocat république bayosi mboka na biso, ministère public bayosi mboka na biso soni na niveau ya libanda. Ololoba na makambo oyo bano bato baza komarcher, komarcher ezali constitutionnel na kati ya constitution na biso, article 26 ya constitution epesi biso ndingisa ya kopesa information na entité obe na bakonzi ya mboka nde tokosala jour tel marche. Obe ya koinforme bakonzi na biso. Nde omoni bandeko bamarchaki, mais ya soni mingi ya komona bakone Vital Kamerhe. Eza procès esali soni mingi bana mboka na biso. Détournement intellectuel alaka te. Baavocat et puis bayaki incapable ya kodémontrer biso. Bayaki non, baza na plus de 400, baza na plus de 4000 pièces oyo bazwaki mpona kokone Vital Kamerhe, mais bazali kodémontrer biso ata pièce moko te ke bisika Kamerhe adétourné mo. Bazali kodémontrer yango te. Première des choses, ni même deux pièces badémontrer biso, pièce oyo Kamerhe ayibela mbongo, bazali kodémontrer yango te. Mais bato bamarché contre injustice basali Vital Kamerhe, bato bamarché contre bato bakondamné Vital Kamerhe diaboliquement, machiavéliquement, c'est leur droit. Ils ont droit de marcher, ils ont leur droit de dire seulement la vérité, ils ont leur droit d'aller même déposer leur mémo à l'ambassade des États-Unis. Moi, je pense que c'est le tokosala yango polémique te. Tokosala oyo tokokonnaître, oyo tokoki kokonnaître, ezali nde dossier oyo bakondamnaka Vital Kamerhe. Eya dossier tokokonnaître Vital Kamerhe libanda mboka, bokangi bomape, botie na kati ya boloko pour des indices de culpabilité, boconfronter na mutu X. Mais mutu wana déjà raobang afuti miso 3 35 millions de dollars, bapesi liberté provisoire. Ndeko wana abimi libanda ya mboka pendant mboka eza na kati ya confinement. Abimi libanda ya mboka, abimi lolenge nini? Bakangi Vital Kamerhe, il y a des gens oyo basepeli, bameli bachampagne ke eza initiative na biso. Si c'était nous à notre époque, bakoki kokanga directeur cabinet ya biso, directeur cabinet à l'époque ya biso te. Bato basepela, vous comprenez? Donc pour ça fait que ezali procès moko ezalaki, il y avait une main noire na nsima procès wana. Mais tokosala mokonzi ya mboka etaki garant de la nation, ayeba kotia liso likolo ya appareil judiciaire. Et Vital Kamerhe azali l'un de ses collaborateurs ya mokonzi ya mboka oyo asoutenir na ntango ya pasi oyo, ntango bandeko ya na Jeval, ozwi ndeko ya bandeko ya Lamuka ya ndeko Fayulu Madidi basundola ye, ozwi ndeko Moïse Katumbi basundola ndeko Félix, ozwi ndeko Bemba basundola Félix, mais Vital Kamerhe Asundola bi bakabwana. Non, asundolaka ye. Batali komba ya UDPS te, batali komba oyo UDPS bango baye fabriquer robot, baye kofabriquer robot fabriqué oyo nabengaka Martin Fayulu. Alors c'est quand même maintenant, c'est humilié habité na soutenir combat papa biso Etienne Tshisekedi. Ozongi kuna, ezalaki par rapport à baaccord. Madame, je pense tozo makambo eza réalité par rapport à l'accord. L'accord disait quoi? L'accord disait qu'on devait soutenir Martin Fayulu. Non, accord ezalaki moto oza voté parmi bango. Voté, vote ezalaki déjà truqué à l'époque. Nde mise bayokobimisa robot fabriqué, la vote c'était truqué parce que bandeko oyo baorganisaki déjà biloko wana bayaki na tendance moko, obédience ya bandeko Moïse. Nde lokola Moïse azalaki na course te, bemai na course batele, moto atikali, bon, tosoni mpangi bomeko soutenir Martin Fayulu. C'était comme ça et Vital Kamerhe ne pourrait jamais ya kocautionner eloko wana te. Abi te, fo na s'humilier, natala komba ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo asala komba na pendant 37 ans, tosoutenir ye, asoutenir ye. Lelo tokomi na pouvoir, yango moni toza ensemble kino lelo na UDPS, toza ensemble na kati ya CACH, toza bomoko. Nous sommes obligés, UDPS, il faut yeba kosoutenir mwana mboka Vital Kamerhe d'ici ko aza na kati ya boloko, parce que procès eza na main noire. Il faut tozala ensemble mpo te Kamerhe ayeba kozala acquitté. Mais en tant que Vital Kamerhe baza kobeta biso bakuba na kati ya CACH, mais FC aza kosepela, Lamuka azali kosepela. Soko biso bilan na biso oyo tokomema na 2023 devant population ke bakangaka Vital Kamerhe, je pense ata ndeko na nga Jacki akondima eloko wana te, akondima eloko wana te. Yango moni vraiment esenge na biso tozala bomoko na kati ya CACH, to bomoko na kati ya UDPS ale, UNC ale, po te toyeba komaximiser bachance na biso na 2023 na population apesa ye biso mandat. UNC na bamarche ti koleka awa oyo basengi déclaration ya ndeko oyo batiaki na CENI, Ronsard, ya Ronsard, UNC mpe amobilizaki. Madame, mais je me pose, nazokama oyo bakena UNC mobilize bato, bosaki sasesi kuna, bomonaki badrapeau nde ezalaki na kati ya bamarche wana, oyo bana drapeau ya UDPS, oyo drapeau ya Lamuka, oyo drapeau ya parti boye. Mais kobosana te, bamotard UNC baye na kati ya marche wana. Ntango population ekoboya mutu, tolingi ye te, mais il faut biso bapoliticien tolanda maloba ya base. Moi, j'ai la chance que parcours nga na kati ya UNC, nasali innovation oyo etika kozala na kati ya UNC te. Ndeko Pape Okata acréé structure ya c'est la recrutement et implantation. Napesa mbote ebele bisika na kati ya boloko bakanga injustement ndeko Pape Okata. E ngai na ndeko na ngai maître Basine pour fils légitime, le porte-parole de la jeunesse, toye ngai na tocréer structure ya bawewa. So, bawewa batikala kozala te na kati ya UNC. Banda UNC ezalaka créé Nga na bazi tocréa structure ya bawewa, bawewa na biso ya INC. Non, nga naza idéologie ya Vital Kamerhe. Moi, je suis kamerhiste. Maintenant, je suis fatshiviste. Lorsqu'on parle de fatshiviste, on voit Vital Kamerhe, on voit Félix Antoine Tshilombo. UDPS mpe tomoni, donc yeke ozala mpe na idéologie. Non, moi, je parle de fatshiviste. Lorsqu'on parle de fatshiviste, on voit Vital Kamerhe et on voit Félix Antoine Tshilombo. Donc naza na vision mpe naza na ekole ya mwana mboka Vital Kamerhe. Tocréa structure ya bawewa, bawewa na biso mpe. Jour ya marche, babimaka mpona kotema ndeko Ronsard Malonda. Ebi mama Ronsard Malonda, ngai na kotuna kutu, akomela lolenge nini, akomela ndenge nini? Parce que il faut toyeba, toyeba, tozala clair. Abimaki ndenge nini? Population akoboya, alingi ye te. Et puis mokonzi ya mboka azongisi dossier wana na Assemblée nationale, aboyi kosigner lokoto na ye ordonnance mpo te Ronsard Malonda ayeba kokóma président CENI. E mokonzi ya mboka anomaka mutu moko te. Il faut bozala bozala nombre de deux personnes et trois personnes mpo moto moko asigne ordonnance. Moto moko asigne ordonnance na motu moko te. Naza fier kozala na kati ya UNC. Naza fier parce que namonaki baoyo na biso ya UNC baye na kati. Soki olingaki omona Douglas na kati ya terrain, to olingaki omona maître Basile. Bomobiliser population, bomobiliser bamilitant ou soit bawewa ya INC, est ce que bona suite? Non, parce que toyokaki na bamarche nyonso, tozalaki sur place mpona kozwa bainformation. Badégâts esalemaki, bato misusu bazokaki, misusu bazwaki bagaz, misusu bakweyaki, misusu bakoka étouffement te. Ere bomobilizaka bato, est ce que bozalaka boyebaka conséquence ya kolandela bato bomobilize soki situation ya bango ekomi ndenge nini? Non, population abimaki d'abord ye moko. Abimaki mpo te alakisa mécontentement na ye na oyo etali ndeko Ronsard Malonda. Et deuxième des choses, nazalaki, nasepelaki te na badégâts oyo esalamaki te. Kokende kobebisa bandako ya bato, kopiller, eza malamu te. Lelo biso, après 10 ans, 15 ans, tozala na pouvoir te, obe tokozala na pouvoir. So bato mosusu à l'époque baye bakomi kobebisa biloko ya biso pendant régime na biso, ozomona eza ya malamu te. Tosala marche ndenge esengeli, mais kokende kobebisa bandako ya bato nde eza malamu te. Ya kokende kopiller mituka, moto atemisi mutuka na ye, oyebi te asalaki combien des années mpo ete azwa mutu, oyebaki yango te. Yo oyo obebisi pare-brise, oyo otumbi yango, otumbi transport. Lelo Kabila akenda, transport etikala, atika komata transport te. Biso tozosouffrir na transport, vous comprenez? Nakondanaki baacte elekaki ya kobebisa biloko ya bato, ya kotuma bandako, ya kopiller mituka bato. Nakondaki biloko wana, mais action ya komarcher mpona koboya loi ya ndeko Ronsard Malonda, eza nde population asepelaki abima na balabala, ase manifester, ase manifester na eloko wana. Biso, biso ya politicien, tokokota eloko wana te. Nous sommes préoccupés na procès ya mwana mboka Vital Kamerhe oyo ezali le 24, oyo akangami mpo na intérêt privé baindividu. Nde toza kotala vraiment miso eza na kati ya kuna. Toza na bamatanga. Vital Kamerhe akufela neveu na asala accident, bakanga Papi Okata, bakanga Masaro. Donc omake na UNC, vraiment toza préoccupé na makambo etali vraiment UNC. Mais toza kosoni mpe mokonzi ya mboka biso, toza kosoni bandeko ya CACH, UDPSL, UDPSL, toza kosoni bango, toza ensemble na bango. Tokomi na biso na suka. Message nini okoki opesa na population par rapport ya évolution ya INC, ou soit espoir nini okoki opesa na population baolanda partout dans le monde? Bacongolais baza partout, bazolanda yo à travers notre chaîne Rossi News TV. Espoir nini okoki opesa bango par rapport ya dossier ya mwana mboka Vital Kamerhe? Merci bango na yo. Espoir na bapesa bandeko na biso nyonso, espoir eza ke non, le 24 tokozela après akitima, après procès, tokozela akitima mwana mboka Vital Kamerhe. Pourquoi? Parce que na niveau ya premier degré, juge alobaki, ainterprétaki mibeko te. Juge asalaki basentiment bomoto. Juge akondamnaki Vital Kamerhe na barumeur. Juge akondamnaki Vital Kamerhe na bapression oyo azwaki. Nde bakondamnaki Vital Kamerhe. Et puis omoni, même jugement na juge andaki kotanga yango, onde bapesaki kaka na bapesi ye, loba kaka boye. Et juge aya alobi, akondamné Vital Kamerhe. Mais niveau ya appel, je crois que non, juge akoloba kaka mibeko, juge akosala kaka oyo bango batanga na kati ya kelasi, akosala so badilatoire asalaki te. Na matière pénale, infraction intellectuelle ezalaka te. Na matière pénale ou bien na matière ya détournement, il faut qu'il y ait des traces de traçabilité, ke bapesa nga mbongo, napesa madame ke osomba papier, mbongo na yo ozwi yango, okoki kosomba ndako. C'est ça, on peut détournement. Mais bato bazwa mbongo ya programme ya 100 jours, eza ndeko Jamal alobanga nazwa mbongo, mbongo natia, natina bacompte, na bacompte ya bacollaborateur mpo te basomba biloko, mpo te tonga bandako. Et puis baavocat république bango mo baloba, batuna monsieur Jamal. Na 107 millions de dollars oyo ozwa, otindaka autant boye boye, wana baza banani? Jama reconnaître no baza bacollaborateur nanga, baavocat mboka batikala kobata ke non, ke mbongo ozwaka, otindela Kamerhe combien na compte, combien ovirela Kamerhe, batikala kodémontrer yango te. Donc tozalaka kiti mwa mboka, mwa mboka Vital Kamerhe, lokola bade bakodéconfiner mboka le 21 e, biso ye nse tokozala ma ebele, tokolata bateme biso ya pièce contre pièce mpona kosoutenir mwa mboka Vital Kamerhe. Tokende ensemble kosoutenir mpona le 24. Après prochain bebe bakokite mwa mboka Vital Kamerhe. Merci, mwana mboka Douglas. Tokomi na biso na suka. Message nini okoki opesa na baabonnés nyonso ya Rossi News TV, na bato nyonso bakozwa occasion ya kolanda yo à travers notre chaîne? Un mot de la fin. Un mot de la fin na bandeko nyonso balanda biso na Rossi News TV. Napesi na mbote mingi, bos'abonner. Ezali chaîne epesa na bainformation ema na kati ya source, na kati ya UNC, epe koluka l'un des communicateurs ya UNC, l'un des kamerhistes ya UNC. Donc c'est une grande fierté mpo na chaîne na bino ya kozwa information na source. Ola kozwa information na libanda eza dini te. Numéro na ngai ya contact ezali plus 243 84 380 25 63, plus 243 84 380 25 63. Et pour chuter, toza ensemble na kati ya CACH. Omonaki bandeko na biso ya UNC bakende kokutana ndeko Jean Makabuna, aza président ai mpo na unité ya CACH, mpona comment dirais restauration ya CACH bakosalama. Soki baloleni CACH na biso, tokokamba yango ekoma plateforme politique. Je dis et je vous remercie. Merci beaucoup na baabonnés nyonso ya Rossi News TV. Ka nde tolobaka, bos'abonner, partager nos émissions po opesa mpe baninga mosusu occasion ya kozala na baactualité en temps réel. Biso tozalaki wana babino Nicole Bokanga, autrement dit NB, la femme noire. Tozalaki wana au son ya kati ya parti ya UNC, parti cher ya mwana mboka Vital Kamerhe, oyo aza dircab ya président de la République, président Félix Tshisekedi Tshilombo, oyo aza na kati ya prison. Rendez-vous eza le 24 mpona procès. Ka nde tolobaka, tozala mpona informer bino, bokozwa suite ya information ya UNC le 24. Contre moi, je vous remercie et nasengi bino bopartager, surtout kopartager émission po pesa mpe baninga mosusu occasion ya kolanda biso. Je tiens là à saluer mon boss, le patron de Rossi News TV, Madame Rossi et son monsieur. Quant à moi, je vous laisse déjà et à la prochaine numéro. Merci.